Donc qui soit ba député ba Diamber ba irresponsable tel roi ba Daniel Safou. Cela veut dire aux ça la ba dire moko soit disant intellectuel, soit disant démocratie, mais démocratie c'est dans la limite. Soit démocratie c'est dans la limite aux la France. Je crois samedi aux habitants sous 15e ou 16e marche ya gilet jaune. Ce sont yo comme ko ba la population qui o ba vota que Daniel Safou na ko limu sa mobali na yo. Ngana samba na Kabila parler ngolo bani. Yo député biso to voter pour nous dans le parlement. Yo komi sou ko bisa biso ke ko limu sa mobali nanga. Bible lobi ba o ba makasi ba soutenir ba faible. So que yo komi ko mater ba faible pour mimoni homme fort. Le très haut Jésus-Christ o le que na makasa ko mater yo. Yango nzamba zongiseli. Il faut contrôler ba langage. Il faut contrôler ngoloba. Yo lobi la député national. Yango moni toza na état de droit mukaza au-dessus à loi azate. Daniel Safou a mérité qu'on a sanctionné. Ba langage n'est pas respecté, ba ningate. Ba langage n'est pas langage ya démocratique. Donc on lingate à l'exemple ya mabe pour namboka na biso azra invalidé vraiment gloire à Dieu. Oh, na souhaite ka malheur ya muté mais na za pour ndenge ba invalidé parce que to yiko ni matin na makambo ya mboka na ba parlement ba Diamber ba zo place. Imeli bangi ba ventiler. Moko batu bakoyi kolanda makambo bokechu alobakate bokechu grand aventurier yozo mona tata mukolo kola bokechu la nana bien tata munene kola bokechu azolo olive acha eno oyebi enoti elo moto osoma na pharmacie to melaka les versants boy ne balobaka batu bala minene bachaka ano ya bengango ata yo moko tata ndengo wana donc tata lokola bokechu na niveau éducation toza zo finga na télévision quelle éducation to pesa na bana na ye na bana ba voisin na ba camarade ya bana na ye tata lokola bokecho azoloba chebe ya amatungulu bana na bango batikala ba veuve donc ndo ane awa ko sa ta ba cours mise à niveau akoko chaka karo pour le ota so ke kisasa osani abanu sukula ba wese kapita na nini to nini parce que kuna ezali makama favoritisme te. Pour les hommes qui ont compétence et mérité. Bakola na mama baboke tute un grand aventurier. Cela veut dire awuti ko ben excuse awuti excuse non ngana pekisi muto asa litite mutu moko te na website ko awa ngana za nani pona pekisa boke to asa la lit mais est-ce que ngana ko sala la lit uniquement au finga bato est-ce que ngana osala lit et do permettre nga fona finga ba Bemba ba Moïse Katumbi non ndeko moko boya fana na Bruxelles azo sala ba réunion mikolo na komo na Facebook na butu azo expliquer batu ke ngai na fingi nga na finga batu te na lobanga de vérité na la munga na 100% lobanga vérité dilanda bien alobaki ke président Félix Vital Kamerhe azo convaincre ye pa koma premier ministre Chadar tant to moni makambo esili président Félix akoyi premier ministre Chadar était Chadar ekuta za élité. Est-ce que photo yo kama kambuya lobaki to photo boyango alors soki mutane escroquerie ya ndenge wana pendant que ye a travaillé na service de renseignement na Kabila to yebite combien de personnes ya boma to yebite bandako ya somba lelo ye na poto moko la donner des leçons par rapport à soki Timothée Chaumba mususu na Canada comme na ye Olivier Bolia asalinga vidéo mobimba alobi ke nga na boma mama na biso nga na simba kisite na kisite alobi ke nga i papa malakela nga mabe nzone so beti 35 ans vivre la musique okuta papa wemba zo kumisanga ina pesa e banzembo boye et puis azo expliquer que ya sa camarade ya master mo bakufa que son âme repose en paix je connais bien il bosse les grands bat mais nga azaki plus âgé que il bosse les grands bat na âge. On comprend. Donc, si il y a un blog, il y a un petit, mais un petit naïté. Nous avons un bongo. Alors, aux États-Unis, à comment au Canada, à comment donner des leçons en opposition. À qui maman sinabana, à quoi pour foutre la passion alimentaire. Yo mokoza irresponsable, pas non yo boti makila na yo. Okimi bango sundoli bango. On soit appelé gérer l'eau comme ya bana, bato zo gérer baza bana yo boti te aux souci na bango. Mutoya la division na diaspora c'est honoré Ngwanda. Abima na Congo comme assassin, comme criminel, comme terminator. Mais on a poto balinga comme mon centre biso to boya makambwana. Biso to bunda combat ya état de droit. Ya papa Tshisekedi. Biso to bunda ba balo ba bogis, idozo loba, osala Félix Flattery. Nga sina liambo ma Félix combien.
mingi bazalaki na diaspora batekisa komba na bango bakomaki bato ya Moïse Katumbi baboketu tu azobisa Moïse Katumbi ba Rwandais bakotelenga na 2002 lukuta Rwandais ni na kotele boketu na 2002 toki na Kinshasa mukakotele azali te poka lukalo koso ya ko général Bekezo Armatungulu ozo mata ozo komba na makila ba muso bakufi batiki basi na bana pasi Ebele Samir abonné Sotolana Kaye Image bien traitée Bravo Claudie Diasuka, bravo Tracy Melenga Pro couple parisienne Tracy Melenga la main magique Nyoso simbaka ebongonaka wolo Lelo elenga komona tope Ba journaliste baba mola Maxi Bio Café Yango A connaît pas demande hémorroïde et oh diabète si vous avez besoin de la pena café kitoko yo Maxi Bio Café numéro ya ngwana na se benga kaka Eric Faka yo moko comprendre po biso basaka de kutanga mona o melango tani na ko commander ministre mobo ya affaires étrangères on est président mobo à Ghana donc rien à voir Maxi Bio Café to so melango bon ba te posa ka yo moko expliquer moninga so na problème na couple expliquer maman te longo ezo mo misabiso na couple yango yo tous les malades écoutez qui n'ont Maxi Bio Café nga vie de loin na melakango et bongo yo ayuna pour yango de traiter pe éjaculation précoce mari de nuit femme de nuit envoûtement familial biloko nyonso so meli café kitoko en tout cas numéro wana c'est boluka yemo grand prétérique Bio Café et au sala chonjo te leng tomelaka na bino yango force mbetu danger Maxi Bio Café original Bande kotomela yango bona santé na biso Ezali Zambe Tolobate Biloko boy Tolobate Zambe yo Otani Ozolula ya man ya yo pa koki kokoma bongo na pomade awa toza ngai mwasi na ngai okuma olingi osomba pomade naturelle awa toza en ligne www.awatozaakrem.com www.awatozaboutique.com soit appelé au numéro 00 33 75 11 10 975. Bonne adresse, y'a Kosomba Pomade Awatoza, 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade Awatoza, et Salabina Banamboka Congolais, Nabanzete Yamboka Congo. Boke Banabirati. pour la COVID sabamole mupende sinapetolo Somba gamme ya pomade Awatoza, masse yango na ba parti oyo olingi evimba. Sima ya 3 mois, on suit résultat. Salut. Oh. La pommade Awatoza, moi c'est un pas communal qui bocole. La pomade Awatoza. Salut, bienvenue fidèles internautes, vous nous suivez de partout sur le www.elengiacongo avec Claudie Diasuka, la mignonne de la presse, la maman des Preston et des Promédies. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité, là que vous aurez tellement épelé, vous avez branché, vous aurez la bise, vous toujours Elengiacongo. Je dis un grand merci à Tracy Melenga Pro, la même magique.
le cerveau moteur. Merci à vous pour notre initiative. Ya boye nulle part ailleurs, toujours na katelenge ya Congo. Voilà, pour na lelo tozo bela na mbotali ekolo. Todo da moi musique muki mais todo bela na mambo ya mboka. Parce que moi ba numu moi ba lira ngone ngezo kendele to sepelaki. Oh Fachi, oh boy, batala muka kuna pe bazotika ke. Ensemble avec Glody Diasuka aujourd'hui, nous allons essayer un peu d'analyser et puis de parler de tout sauf rien concernant la République démocratique du Congo. Voilà, sans plus tarder, je vous présente mon invité d'aujourd'hui, Bobby, toujours en ligne. To fan de par rapport à distance à poto, faut baba kanisa boy za la kaka Christine Belenga pro. Bogus Pompema, ah là là. Obi nous ça bien. La génération réseau landara tozala totala ba écran tout monde ba vieux ba Bogis Pompema melelo pena invité nanga. Salut monsieur Bogis Pompema. Salut ba bonjour na yo la mignonne quoi. Bonne santé. Soukana Christine Belenga pro. Merci à toi pour notre initiative. 100 000 vies eza jeté. 100 000 abonnés. Waouh. Mboka ya munene bwe 100 000 abonnés donc eza jeté. Voilà. Kisi ke musalami salami. OK. Nzambe ya mawamo na bino nzoto makasi apesa bino lisusu ba initiative ya makasi. Ezolakisa ki bozo contribuer na mboka. Voilà. Bochali banga na mboka pour la évolution na mboka vraiment. Merci à toi, on est ensemble nengo lobi. Biso tozoluka mutu moko a gagné mais Congo ne gagné. Donc voilà. C'est ça quoi. Merci à toi lelo nazali invité na yo na émission na ya munene o mokimo metalaka. Merci à toi vraiment. Voilà, on est ensemble donc dès qu'on a quoi annoncer to lobela on est tout fan de la parce que surtout il na rabato mi peut ça la comme tout en azolo balikambo concerné Patrick nae quand même azota la musique et puis azolo banyoso. Bogis Pompema relatif sur mon métier. Pour comment la combattant donc expliquer biso no bato bele ba comprendre te o le mama mandule o kwa ba no suna ki combat. Mais quand peut expliquer là ba internet tout ba sur la nayo. Merci à toi. Ya liboso na remercier na grand Dieu aux maître ya batamba circonstances. Ouais amen. Voilà ki bibemba la musique biso na mawa pe bolingo na e. Ngana yo na ba abonné nyonso tu ya elingi ya Congo to mokili mobimba. Toza makasi te n'est pas dit que toza juste par rapport à ba hôpitaux na ba salle d'op na ba prison to ba ke ko kunda lelo mais lika pona mawa bolingo na e. Eza mutu moko kota kolo ba ke toza sauver na makasi na e. O bilombe o ba kufi ba bote o eke mabele soko tali o ba ah ngala leki na nini mais zaka nzambe na mawa na enda ndimi opona biso tozala o tozala lelo yango to remercier to rendre grâce bino kutu bouti Congo webi situation nini botiki nini mboka eza ko souffrir batu bazo kamwa lipa na maki na siècle to koti batu bazo lia lokola banyama donc biso toza danger te tika to remercier Jésus-Christ soit roi des rois soit seigneur des seigneurs soit le très haut l'ancien du jour soit ko régner ko dominer pour l'éternité d'éternité. Soki oyebisi kama mandule oyebi na ba beta musique na mboka wana vya ki sujet priorité na ngate meloko ezali motuna faut qu'on a répondre yo ba beta musique na sala ki disque bon et récolta ki ninga na zela kite via ba réalité musu ezala ki ba exigence musu ezala ki na kati ya makambwana na zala ki décider na se retirer na mama musique o biso to bana plus tard na komana ko sambela dans oyembela nzambe mais lelo nanu nazala ba makambo so nazo bundela mboka ezali devoir ezali devoir ya congolais nyonso ezali droit devoir ya congolais nyonso na civisme alinga mboka na ye parce que tozaka na richesse moko nzamba pesa biso eza mboka na biso lelo boza na poto bozo na bakakaseri chaque jour kende démarche administrative boy kende boy mais pas na biso ba démarche on esala marate mouvement hôtel miso na nzela ta tuno mukanda ou songolo bon mukanda ko pena ni doza na mon carte électeur voilà bon carte électeur to bi ke zala ki mafia pendant Kabila sala ki bo continue nyo surtout ezala ki carte électeur
aoboya kosala vraiment bacarte neti kola kala bacarte pour citoyen mpona koidentifier congolais nyonso donc mboka so ebana otambola bongo ezalaki désordre yango moni ngai comme patriote comme congolais nationaliste nazwaki chance à travers musique nakita na baéroport ebele nakita ebele na baamérique na baeurope na baafrike nalongoli kutu bamboka ya Europe na Amérique natieka bapays mosusu africain oyo biso toleki bango na richesse mais lelo babosana nzala babosana transport babosana soins médicaux mais biso lelo epa na biso la majorité ya population aya ozwa biloko akolia ntango mosusu ake kosomba biloko na winza mangobo na quartier 6 na njili a partir ntango mosusu ya 21h bana basi balali boke classe na ntongo bazolamusa bango na 23h boyo olia fufu totala nanu déjà avec passe ya ndenge wana soins médicaux eza te nzela eza te toza balocataire na courant na mai na biso moko mais bato bazwa courant na mai na mboka na biso bango bazovivre bien mais biso mo bakolo mboka ntango mosusu kosali batournage bolingo na montage courant eza te bapareil mosusu ezobiba parce que bazotyango na bagroupe kinshasa ekoma tikapa makelele médiocrité pauvreté misère wana nazalaki révolté parce que ngai bato nyonso tu baza na diaspora bazwi chance te ya kosala batour oyo biso tosalaki na musique totambola ya bisika ebele na tali bamboka ebele ya afrique kaka Europe te ya afrique kaka comparaison wana ya mode de vie wana toza nango te nazalaki Kenya Uganda voilà non Zambie Côte d'Ivoire Zimbabwe Afrique du Sud Tanzanie Kenya toke bamboka ebele Mali Sénégal totamboli bamboka ebele na wenge na vivre la musique Gabon Cameroun donc bamboka ebele na tambolo sentir que pour n'y pas la kozala boité Éthiopie richesse na ezali ka aviation okota na Sénégal richesse na ezali ka arachide nguba OK Côte d'Ivoire cacao na café OK Libéria fer à pamba mais biso toza na tout toza réserve provision ya monde mais pourquoi est-ce que nzamba taki richesse na Congo pour na ekoma masasi ezoboma biso parce que son nzamba pesi vision fa pesa provision comment kota richesse ndenge wana biso ba congolais to kuma ba esclave na mboka na biso ba konzaka biso wana nazalaki révolté ya et soko kei obeti na YouTube le combattant Bogis Bompe m'a parlé de la souffrance au Congo au monde ngai no sala émission na ndeko na yo ser na yo Noela Madinga nazo telemela dana Kinshasa nazo parler si ba makambo ke bilan mboka eza très négatif peuple azoliambwa peuple nyo aussi na mboka nazo lobango eza na internet bato ebele baza na combat na cité même bato ebele baza na combat mingi bazwa courage na telelo c'est bien boka naza boketu nazoloba mais tant ozali na Kinshasa banaloba mamboka te obana koloba makambu na yo mais ngabo gis na oleka na télé na opesa ba message pour na bana classe maele eza na uniforme ya sikate ata uniforme kala paraza na mbongo te zonga babenga ngo évangéliste na opesa ba message je crois boyebi yango donc na bana ko telemela makambo na Kinshasa mais tant to komi awa liberté à Kinshasa eza ndenge mona ya potote na lisusu ko développer comme manière mususu. Voilà. Merci beaucoup les Kobogis batazo la ndayo baza vraiment scotché. Mais tous les autres tellement belé to bana to so mala mukie sima concernant élection et ucho le kanamboka. Élection l'équipe président Bimi va mso lobi aza président élu te aza président nommé. To yebo ende commencer wa lobi Martin Fayulu da gagner ki ba élection. Pona wana yo koloba nini avant de développer ba sujet ici. Merci maman Glody Diasuka. Donc il y a liboso na nous élection nommée ezali lokuta président nommé élection ezali lokuta président aza élu massivement na peuple congolais. Donc moni biso tout élection ngi pasaki moi na sala beaucoup de commentaires ezate nasi congolais nyon surtout amoni ndenge nini élection est passée neni président Félix a gagné neni ni mutu oyo po bango balobi ke ba nommé aza étiquette maison Schengen elongwaki neni mutu aza étiquette Kabila bengana ki maison Schengen mais yazo misi maison Schengen ndenge nini na bokonza Kabila tomoni ndenge ba soda ba bomaka batu sans bakanga soda moko bazo circuler libre comme l'air neni bakanga colonel atindaki baboma ba étudiant na Katanga
tomoni bamakambo ebele président étiquette président oyo banome azalaka bongo te aza président oyo azali élu na peuple congolais dans l'ensemble malgré tout partout dans le monde na bisika mosusu bacontestation ezali na baélection même Donald Trump na Hillary Clinton basalaki élection dernièrement États-Unis biso Congo toleki bango na démocratie te eza bamboka oyo démocratie efanda ba manière tout mais tomonaki élection na bango ezalaki na ndumundungu motu nyonso tout ayebi donc yango nomoni ke peuple congolais azalaki na posa ya changement bato bazalaki na besoin ya changement dans l'ensemble ya Congo bavotaki président Félix Kolobako aza président nommé aza président oui non président nommé yango to président étiquette yango ndenge nini batie vice président ba élire vice président na Union africaine ndenge nini azotambola par-ci par-là ndenge nini yemba azozwa ba décision ya mboka po muto azali président étiquette to nommé ba décision na kozwa yango te donc komona bokonzi ya Kabila ndenge tamboli pendant 18 ans tozaki biso tu na Congo toyebi ndenge nini s'est passé toyebi Kabila za sima ya likambo moko ndenge nini fonctionnaka tozomona pe ndenge nini azo voyager ndenge nini azozwa ba décision alongoli PDG ya Transco afuti bato alongoli tomoni ndenge na un mois oyo asali tomoni ndenge nzela ebukanaki kote kuna ya bamabulu ebiti ande kimbuta yana libulu manzengela tele alobi mboka oyo ekobonga te me yakendaki dimanche libulu wana efinikami tomoni baaction nyonso tu oyo ye asali na mboka azosala na un mois ya pamba malgré tout bacongolais bazolinga batikele mokumba ke 32 ans ya Mobutu 18 ans ya Kanambe na 4 ans ya Laurent Désiré Kabila 54 ans ye asala ngo na mokolo moko ata Moïse azalaki na bateau ya commandement yaya aliberaki bana Israël mokolo moko te omoni donc esengaki temps même yo za mama soko za na zemi est-ce que obota mwana ga mokolo wana za zemi ya 1 mois esengaka 9 mois esengaka procédure so na ke côté ya Mosengo ndenge lobi Mosengo azalaki président ya Haut Conseil na parlement ya transition na 90 yende azalaki à la base ya kosala 3e voie oyo bayokanaki na ba réseau catholique pour longola papa Etienne Tshisekedi tango balongolaki papa Etienne Tshisekedi mubule kotaki na mboka mubule kotaki ba complication beaucoup de ba makambo si Laurent Désiré Kabila aye kokota tant Laurent Désiré Kabila kotaki donc Mosengo na papa Tshisekedi baki kosolola après 2011 nde Mosengo baki kosolola na su kosolola te pour esemaki désordre Mosengo aloba teke Mosengo alobaki kaka teke vérité des urnes aloba teke papa Tshisekedi a gagné nde bato mosusu na moni balinga baloba ke o Mosengo alobaki ke papa Tshisekedi a gagné non alobaki ke ba résultat oyo ebimi ezo refléter vérité des urnes te omoni Mosengo alobaki Mosengo abukisa papa Tshisekedi Mosengo akreya makambo ebele Mosengo na oloba te mpona nini apesa ya grade Mosengo bakangisa Mike Mukebai bakangisa parce que bakutaki na makambo mobwe bafutaki yeneti mbongo 1 million na Jeannette vous comprendre bafutaki Mosengo nde sikoyo esalaki ndeko na ye kosilika na esprit ke bakanga ndeko na ye kosilika na esprit ke bakangisa Mike Mukebai une année na prison yo za serviteur de Dieu okene kokanga mutu une année de prison biso tant tokola tomona pape Jean-Paul II babeta ye masasi na garçon mobu masenga ki pardon kanisa babeta ye pape masasi batu bayebi yango mais pape Jean-Paul II lobai ke balimbisa garçon wana cela veut dire makambo na ozomona ezali talaka na makambo tozomona na mikolo yo Mosengo batu nyonso tu bayebi ke Mosengo za tribal batu tu bayebi ke Mosengo za tribaliste et puis il faut à ça la justification ya bambongo oyo bazwaki na ba lobby minier na ba Soros na ba Mo Ibrahim na ba libéraux belges
asa la justification nango na église catholique ne bapesa mbongo 5 na moment oyo nangana yo toyebike peuple congolais atelemi na makambo mobule kota na makambo tribalisme ndenge toyebi lelo ba tribalisme ezui place est-ce que na niveau ya mosengo ndenge toyebi soi-disant toi la serviteur de Dieu akoki kosala ba déclaration ndenge wana pona kopelisa moto to pona koboma moto pona moment oyo tozoluka mboka na biso e avancé tozongi sima makasi koma mosengo akoki kondima kotenir ba propos moko ya ndenge wana pona kokabola peuple congolais azalaki wapi na 2011 po alobake papa Tshisekedi mutaganyaki ba élection aloba yango te eloko nini motivaki ete na 2011 alobake papa Tshisekedi aganyaki donc pona kotalisa ke tribalisme eza mabe na Congo tozoloba boye chaque jour mutu moko taza plus grand que congolais nyonso onga Bogis onga Glodi Diasuka onga Lumumba onga Tshisekedi onga Simoki Mbangu onga biso tu soki olobi to ya ozongiso na nzela bana Congo bakufi mingi tokoyi ko accepter te mosengo makambo alobi ezani prophétie ezani verset biblique ya kotanga aza congolais aza libre ya kosala ba sentiment na ye mais eza eloko moza na impact te ekomima eloko moko te président Félix Tshisekedi azali président ya Mosengo ya Jean-Pierre Bemba ya Moïse Katumbi ya Martin Fayulu ya ba congolais nyonso dans l'ensemble donc c'est ça. OK, merci Tozo qui est vraiment bien d'éclaircissement bien vraiment en tout cas cause la vraiment na bana mboka o mitezo sala bo c'est bien. Kasi lolenge boni ndeko Félix ko bibisa gouvernement ça voilà passi hein on dirait zo kokate on dirait zo banga ni les zo sanga pona abibisa pe gouvernement na ye po mikolo pe se ke mbangu ozana raison eza kobanga te mama Glodi ezali ke président Félix biso na mboka na biso régime otoza nango eza régime oyo ke soki président aza eli na mboka ndenge président Félix azalaki il faut kobosana te bato la majorité na parlement bango nde bakobimisa premier ministre eza eloko bakongolais bele bazobosana na siro yebi yo moko ke biso bakongolais tozalaki plus mingi na idée ya kosanctionner na tête ya mboka Kabila kosanctionner Kabila kosanctionner Shadari bato na ye pepe bazalaki déterminé à sanctionner bango to bana koyoka biso na bino ke bato bazosomba ba carte électeur a bato nasi oyebi yango ba $10 ba $20 bazosomba ba carte électeur et puis to minimizaki secteur ba député mais eza pena ba député mususu nde toloba awa baza ba député ya bato ya Kabila même soza Lumumba même soza Tshisekedi même soza Kimbangu jamais okoki koganye muneti Jekoko na Kingabwa jamais okoki koganye muneti Nerambu ezali te mpona mutu ya Jekoko azalaki liboso mutu ya Kabila boyebi yango bauti kovote azalaki na asala campagne te azalaki na prison mais Kingabwa evote massivement kobotola ye te même ata exemple naomipesa ata papa Tshisekedi babilelo asekwa aye kolobaka état de droit na Kingabwa boye na boye bato bakovote Jekoko nasi boyebi même na bakote ya bakisenso na mpona banerombo eza bato mosusu tobosana eke Kabila abimisaki bambongo basombi bakarte électeur basombi babiloko ebele mais dele peso bimaka lokola banomination boni ndeko Jekoko ye na prison nyonso wana abelaki banini me bandeko bavote kaka omoi tozobima lokola banomaki ye kaka mosusu barécompense ye en quelque sorte non côté nazoloba mama Glodi eza mpona bongo te côté nazoloba ezali côté bato mosusu ntango aza député azongaka na base na ye makambo nyonso tu biso towana mboka oyo eza développé te barole okable eziki député mokati yango eza mama leta oyo libulu moko eza na côté ya secteur ya quartier to mpo moko boye eza mama député te député bomema yango na parlement balobeli yango batie yango na gouvernement mpona basala mais sikoyo oyebi bieke badéputé bakoma kosala misala wana par rapport bamakambo oyo tomoni alors badéputé oyo bazonga chaque jour na base soki élection ezali peuple na ya kovote ye nazoloba na sens wana naloba na sens ya nomination te nazoloba eza na badéputé mosusu il faut to masquer bilongi te baza bato ya Kabila mais soki bokende élection
na côté na ye akogagner yo parce que akanga confiance à batu na ye bango lolo va se retrouver na parlement et puis bango pe na misusu pe ba nommer bango il faut na misusu pe ba tricherie zali boyebi ndenge élection passé ki na mobulu ba irrégularité faut qu'on reconnaître tout wana nde omoni sikoyo ke président Félix akoyi konommer ka n'importe quel moté prévané aza ko tia mutu azotia calamité gouvernement et kobima parce que banungu pe bakonjire au Kabila premier ministre yebe Kabila sali ba réunion na bakinga kati kuna tout ça. Merci à toi Yaya. Eloko esa la Kabila bongo eza kobanga na peuple congolais tellement vivre moni tali ke mutu monyo kaswaye ata moni mukila muselekete ate ajeko ya pama nanda kwa lengi eloko ya peuple congolais Kabila zo sangisa batu Kabila osala tout Kabila si président Félix a pas traîné na Congo il faut qu'on reconnaître en Kabila soit qui défaite Chadar soit qui défaite Martin Fayulu soit qui défaite donc président Félix aza élu na Congo ezali kaka nengo zo mona ke nous on qui bana Israël si ba bimi Pharaon siko afandi on comprendre donc bana Israël ba bimi Pharaon siko azoya na ba char Pharaon azoya bana Israël ba komolela Moïse tozaki na biso na Égypte bana tika biso kuna te to fanda to lia na biso toza na biso ba ungo ta kuna keto ya kufa na mai nzela to koleka ezate to komi liboso ya mer bana Israël bazolela mais Moïse a epse ba bana Israël boza na calme mère ba égyptien o bozomona nzamba zokunda pona bino kala mingi te bomona bango lisusu te ba mangungu nyonso to Kabila zo sala na Congo o ya sangisi ba renyo na kinga kati o ya sangisi boy mais batu nyo ba congolais na éviter ko banga ngoso linga ko manini mais biso tout to yebi Kabila lo baike ya okufa na masasi o yebi ke yefa kufa na masasi o ya za soda mais est-ce que Kabila kufi na masasi est-ce que longwe na pouvoir na masasi amona ki ke peuple azala ki déterminé na changement soki na meki bilia kinga bikokoka na Congo Kabila zo banga ba congolais nde siko eza etant Kabila zo banga bongo biso tuto ya derrière mokonza mboka bona batu nyonso tu oyo ba participer na mabe na Congo bazwa nzela te mais soki komi ke yo moni to moni Kabila sali réunion na kinga kati asa réunion na kinga kati ndenge changement c'est ça mi na mboka président mususu azo diriger mboka président mususu azo pesa ba mot d'ordre na mboka leadership mususu changer donc congolais ko iko za la teke atika la kaka na esprit neti ke Kabila za libre selon constitution na biso azali soki sénateur ndenge bachai wana ponga azala pour ngo te ndenge bachai wana bako ndenge basala ba loi na biso ebele sur mesure pona ina soutenir ngo te mais ngai moko bogis na l'équipe ya ba congolais nyonso tout est quoi mais ebangisa ba congolais te ne pas probotika ba conviction na ba esprit na ochake Kabila nenga zawana Kabila wana kalate bomona elisusu on dirait ndazo manipuler Fachi on dirait ne Fachi azaka wana patie échantillon donc nyonso zo déjà dirigé par Kabila non nasi na expliquer yo awa mama jamais ne tofandi awa Kabila yaki koluka na landaki Didier Index awa zolobake président sortant soit un dictateur faut pas assurer ye on comprendre pas sécuriser ye donc cela veut dire Kabila yaki koluka ndenge nini na kofanda que soit abombama soit soki ndenge nini soit soki ndenge nini mais ate Kabila comme ko diriger président Fachi non président Fachi est démocrate président Fachi a bokonzi na ezali ya ba règlement de quantité président Félix alingi asangisa ba congolais nyonso parce que soki tonto sala bokonzi ya règlement de compte et kozala lelo mama Glody Diasuka na papa Tracy bazwi bokonzi biso tokimi lobi wana biso lisusu tosali rébellion to banozala kaka na ba mouvement na ba désordre mais mboka kotonga makan ba mboka o pe tozomona frappe ba guerre. Donc, le plus important, il faut que les Congolais basangana. Tobandi élection, je crois, souka, topé saka bukondi na élection, qui n'a pas massasi, qui n'a pas rébellion. Il y a un président Félix Ali, démocrate. Yoka Mobimbazo bake, alingi bakanga bato bazo critiquer yete. Donc, alingi te bakanga mukmo kwa critiquer ye. Parce que c'est normal, les hommes ont la démocratie. Guillaume Soro Koutalobi, et d'ailleurs, il y a un
il faut donc inspirer bango nyonso tout na Afrique soka président moi zoloba ke bakanga bato bazo loba mabe pona été ne pas la biso za to confondaka critique na ba injure vous comprenez omoni yozo finga mokanti keza critique mais ya lobi ke bakanga mutute eza démocratie donc vraiment aza la voix bien aza président oyo aye pona changement ningi tolobaka état de droit naza na kondima peuple pas na kondima ke makambo eza lokuta. Voilà, tout ce qu'on a soutenu la belle élection, tout le monde a dit que Daniel Safouazala qui fait élu, mais on va invalider et te éviter. Est-ce que c'est vrai? Et puis, les Sali va l'invalider. Bon, Daniel Safou, Azan Mama Kambebele, n'a évité ceux qui va voir et Koka Kité, trafic d'influence, Mambebele. Cela veut dire qu'ils ont mérité d'être à la députée nationale Namboka. Sur le but député d'Ali Moutou, pour protéger la population. Omoni, qui va député na France, azotambo la maison par maison, il y a témoin de Jéhovah. Bino Awa, Congo elengi problème na bino ezali nini. Par exemple, biso to na problème il y a connexion. Par exemple, biso to na problème il y a matériel. To matériel to zana ngo ezali performant de balobaka, mais courant na biso ezali faible par exemple. Biso en côté batio na biso les bon, il y a ko ba biloko to na ami yango na parlement. On a secteur wana ni ezo souffrir par exemple na mai to na courant. Vous comprenez? To na insécurité. On a l'état monga fula secteur wana mona ibande ko ba sunda ba uto kufa insécurité za makasi. Mais ba député pendant mandat soit Kabila oni ba ko tia ba conteneur ya police côté pour na sécuriser population par exemple. Et ça voilà ba député musana bango kaka ba 10 000 12 000 na ba jeep ko koma na basi ebele ko sala ba vimoko ya ba désordre au lieu plutôt pour protéger la population. Si vous avez comme la population qui va voter que Daniel Saf na ko limu isa mobali na yo ngana samba na Kabila parler ngolo bani yo député biso to voter pour nos bundirason na parlement yo komi suko bisa biso ke o limu isa mobali nanga bible lobi ba o ba makasi ba soutenir ba faible. Si vous yo komi ko mater ba faible pour mimoni homme fort le très haut Jésus-Christ o le que na makasa ko mater yo ya monzamba zongiseni donc oki ko joa ba député ba diamber ba irresponsable tel roi ba Daniel Safou. Cela veut dire ozo sala ba dire moko soi-disant intellectuel soi-disant démocratie mais démocratie ça n'a pas limite. So démocratie ça n'a pas limite aux en France. Je crois samedi où ils étaient sous 15e ou 16e marche à gilet jaune. Est-ce que ceux qui ouais. Voilà, ceux qui ont la démocratie, ils ont la liberté d'expression, on doit ça les locaux ya lingi. Mais pourquoi gilet jaune ba soda ba empêcher ba? Fala ki ba tika ba gilet jaune ba buka ba magasin tout ba pelisa ba immeuble tout ya France. Mais ba soda, on a ba image teke ba soda ba to kanga biso ba empêcher, ba to beta ba matraque. Donc ba ke biso to l'équipe France la démocratie. Non, c'est la vérité la démocratie, il faut contrôler le langage. Il faut contrôler les gens. Il y a le député national. Il y a un moment où l'état des droits, au-dessus de la loi Azate. Daniel Safou a mérité qu'on a sanctionné. Le langage n'est pas respecté. Le langage n'est pas le langage de la démocratie. Donc, l'ingate est l'exemple de Mabé pour nous invalidé. Vraiment, gloire à Dieu. Pour invalider parce que tu vois on matin na makambo ya mboka na parlement ba diamber ba zo place il bangi ba ventiler voilà tout le monde a fait des commentaires sur la musique ba meeting dernièrement tout le monde qui ba chaque meeting moi je ba pour na fait to la clip de baba sala qui n'a pas caméra na RFI la conférence nationale sera donc bon ndenge na ba meeting la démocratie na makambu ya état de droit mutu aliboso na ba congolais tout a bénéficié c'est Martin Fayulu na le salamate na Martin Fayulu mutu a bénéficié na ba biso tout ba congolais yo so mona yo moko na TV na Kinshasa na RTNC na chaîne mère baka matabazo meeting a IDPS Kabila tchao na TV so mona ça là
Voilà. Ata Mobutu asala yango te, mais président Félix azwaki meeting ya Martin Fayulu na njila tchango na TV. Ça veut dire démocratie. Faut comprendre. Parce que ce Martin Fayulu on n'est pas dit que a populaire pour les cahiers. Non, il y a un président à Mboka, Mokondi à Martin Fayulu, Mokondi à Bogis, Mokondi à Congolais, Nyonso, Oza Kalibanda à Mboka, Noza na Kata Mboka. Même aux Oboya, l'obisori problème est zuyo, Babomi Congolais, mon secteur tel. Mokonzi ya mboka ambassade na biso fait ça la musala bokonzi oyo ezali pona ko sécuriser population nyonso bokonzi président Félix azui ezali bokonzi ya tie caméra na bamboka nyonso na ba quartier tu ya mokili problème tout congolais a kozana ngo ya oza sensible à ko répondre ezali to mona ki sert na biso moya kitoko indien moko abalie ake abomi atumbie mutu moko loba azate non et ali bokonzi ya ko sécuriser population nyonso richesse na biso tout richesse na biso ya liboso ezali richesse ya mabelete et ali biso ba congolais bo moto na biso parce que totali komona place ya ma ezobeta balete totali komona place cacao ezobeta basket te totali komona place coltan ezokima mbangu te donc richesse ya liboso ezali ngana yo biso peuple congolais dans l'ensemble yango wana omoni ke président Félix aosala bongo donc mutalibo soit bénéficier na état de droit ndenge lobi ke boye ezali mutalibo soit disons bénéficier na état de droit ezali Martin Fayulu aosenga vérité des urnes mais vérité des urnes on ali à lokuta parce que cour constitutionnelle tilelo bazosenga Martin Fayulu ba preuve ezalaka te ba preuve ezate ezaka mbuyema ezaka meeting et bino bosenga meeting mais tant ba cour constitutionnelle a proclamé que président Félix muta gagné bato alamuka bazalaki ba réclamer place ni na mboka na mindele bakamwe bozande pona meeting ya créer via Zobina a créer orchestre na ye azobina ba danse mystique donc ba remarquer que via na talent et danger à ndoule donc la sens wala Congo Nemboka donc via Zoyemba donc c'est ça na côté alobaki na interview wana na RFI qui azaki na conférence boena boaza douane ya président Félix bona boy makambutu wana ezali point de vue na ye mais soka azalaki doyen na conférence ayebi liti nini we bundamaki na conférence IDPS ezalaki ona dans l'ensemble ba papa Tshisekedi ba papa Kibasa bango tuba mingi bazalaki bapona obundela mboka soki yazalaki alobi aza démocrate akokaki te kosede koteki sa voix na ye epa ya André Kimbuta pona Kinshasa ekoma bafulu tangu ya tambolaka na nzela na Kinshasa on a bafulu partout pendant que André Kimbuta corrompa qui est pas sa voix na ya comme gouverneur a Santaka ndenge nini mama Glody tant azomona ba tante ke ba décorer capitale mobimba ya Congo na bafulu atata bafulu anezaka ya kosuka bongo te gaz odeur wana to respirer ngo tala ba typhoïde tala ba maladie tala ba microbe donc tala ba maladie ya ba typhoïde ne ekondi ekoti na mboka ba choléra ba ebola tout on est allé ba fulu mais il y a parmi ba bas donc ceux qui vraiment zaki na conférence faraz à l'exemplaire pour lelo ba tozo benga Martin Fayulu soda du peuple mali soda ya ba fulu dans la liste soda ya ba fulu to go céder na ba comédie donc toi là ça là wana nazaki na conférence et naza doyen par rapport à quoi même na Genève place bakene na Genève et passer dans la tricherie donc kaka makambu ya tricherie akowelela ya yote lele comme vérité des îles mais to utaki Genève comme makambu ya mpangi plus mpangi et comme ma tribalisme mais non on n'a pas besoin de ça biso to kola Glody Diasuka na eviete dans ta province ni Tracy Mbelenga bobana ni baba ta province moko bozala papa ta province moko non alors l'offre vous t'éprimez donc c'est ça voilà. Donc merci qu'on dise un peuple congolais merci beaucoup tout la pesa la ki lisusu bande ba musicien ba kozongela kobeta na poto tote makambo eza botola na ndeko bokechu yebe susu na teleleli tolanda ba discours na ye nyonso wana mototo na ndule lezonga to boko batu bakoyi kolanda makambo bokechu alobaka te bokechu grand aventurier yozo mona tata mukolo kola bokechu la nana bien tata munene lokola bokechu azolo Olive acha eno
oyebi ye note elongo tokosoma na pharmacie tomelaka versant boye nde balobaka bato baza minene batiaka ano ya benga yango ata yo moko tata ya ndenge wana. Donc tata lokola boketu na niveau éducation toza ozofinga na télévision. Quelle éducation topesa na bana na ye na bana bavoisin na bakamarade ya bana na ye. Tata lokola boketu azoloba Shebea Armatungulu bana na bango batikala baveve. Donc ndo ane awa akoki kosala ata bacours à mise à niveau akoki kotiaka karo mpo lelo ta so ake kisasa osala nini abanosukola bawese kapita na nini to nini parce que kuna ezali makambo ya favoritisme te kuna eza makambo ya compétence mérité bato bakola na mama baboketu te un grand aventurier. Cela veut dire olobi ndeko boketu apekaka liti te naoki bamolobi te nalobi ndeko boketu ye bazosala kaka liti boza na liti moko nonga napekisi mutu asala liti te mutu moko te nalobisaki yo awa nga naza nani mpo napekisa boketu asala liti mais est ce que nga nakosalaka liti uniquement ya kofinga bato est ce que nde naosala liti ezopermettre nga mpo nafinga babemba bamoïse katumbi non naloba nde vérité soki nalobi vérité nde toyo nango besoin parce que nde tofandi okoyebisa bato te ke toyuta ozala awa biso tu toyokaki ndeko moko boye afanda na Bruxelles azosala bareunion mikolo na komo na bafacebook na butu azoexplike bato ke ngai nafingi ye ngai nafinga bato te nalobaka nde vérité naza monga na 100% alobaka vérité landa bien alobaki ke président Félix Vital Kamerhe azoconvaincre ye po akoma premier ministre ya Shadari. Ntango tomoni makambo esili président Félix akomi premier ministre ya Shadari te Shadari kuta aza eli te. Est-ce que photo yoka makambo ya lobaki to photo boya yango? Alors soki mutu aina escroquerie ya ndenge wana pendant que ye a travaillé na service ya renseignement na Kabila toyebi te combien de personnes ya boma toyebi te bandako ya somba lelo ye na poto moko a donner des leçons par rapport à quoi soki Timothée Chaumba mususu azala na Canada komo na ye Olivier Bolia asalinga video mobimba alobi ke nga na boma mama na biso nga na simba kisite na yebi kisite alobi ke ngai papa embalakela nga mabe nzone so beti 35 ans vivre la musique okuta papa wemba azokumisa nga ke na pesa ye banzembo boye et puis azo expliquer que yaza camarade ya master mo bakufa que son âme repose en paix je connais bien Ibos le grand bat mais nga azali plus âgé que Ibos le grand bat na âge. On comprend quand tu as zo babloka nengo azobe nga petit mais na petit na été nzoka pona ni azolo babongo azofana na États-Unis akoma na Canada akoma donneur de leçons na opposition akima mwasi na bana aboya kofuta passion alimentaire yo moko za irresponsable bana yo boti makila na yo okimi bango sundoli bango bonso apesi yo gérer loko moko ya bana bato ozo gérer baza bana yo boti te oza souci na bango parce que la charité bien ordonnée comment soi-même ne bozana papa Tracy bongo bozana bana akima bana ya boti donc azala bien na bana mususu me bana yemoka boti akimi bango dans sens yango biso ba tozo olite pona ba valeur et puis ma grande surprise azalo ba makambu ya bilamba ke ya opesa nga bilamba azala ba trafic d'influence Olivier Bolia ilamba nini yoza nango bilamba yo la teza baka mo bolo ba mutu mutu aza bino pe ba kombata boyo kanisa te non ngai na excuse non ngai na canaliste mutu ya la division na diaspora c'est Honoré Ngwanda abima na Congo comme assassin comme criminel comme terminator mais on a poto balinga comme mosantu biso to boya makambo wana biso to bunda combat ya état de droit ya papa Tshisekedi biso tato mulelo bato ba bogis yozoloba osala Félix Flattery nga sina lia mbonga Félix combien c'est bien bon l'autre ba que bogis o flatter Félix nga sina lia ta 1 euro to 1 ka Félix na mbongo na eta na batterie ya IDPS boy na batterie ya IDPS mais tenya IDPS na la tiango pour la président Félix te pour la papa Tshisekedi kobosa na te webi lita sana na Congo kobosa na te na IDPS ba pesa batu mbongo te bozali na Kinshasa yo somo na IDPS zo corrompre batu ba comprendre batu IDPS mais IDPS e comprendre mutu te so nimi combat IDPS donc nimi combat ya solo mingi bazalaki na diaspora ba teksa combat na bango ba komaki batu ya Moïse Katumbi ba boketu tu azobisa Moïse Katumbi ba Rwanda ba kotelenga na 2002 lukuta Rwanda ni na kotele boketu na 2002 to na Kinshasa mukakotele azali te poka lukalo koso
ya général Bekezwa Armatungulu ozomata ozala komba na makila ya bato mosusu bakufi batiki basi na bana na pasi. Moi je peux pas faire ça. Yango lomoni ke nga nakoki kosangana baventurier te nabundaka komba kome te nabundaka kome na idéal to batisekeliste ebele me nalingaka te komba kome mpo motu mosusu akokende aolia bambongo ya bato ekomi biso tu me nazangi te bato mosusu nde nazawa bazala bacharli kabemba bapapa ngali ngeleka na mama Monique Tumba bazala na bacanada to na bato ebele bayidaka mpe biso oza na sida na nzembo président urbain mume batayi de pesa à Bruxelles bogis fosala nzembo président Félix babimisi mbongo tosali donc na sens wana mais ngai bogis nakofanda te ke komi komba moko lokwa ya miziki ozotanga balista olanse balancement babokia tu basalaka mutu moko na journée moko asalaka 400 émissions na ndako ni aza na temps osala devoir na bana te na ndako ni aza na droit osala moral te na bana na donc wana vini yango monike yango no moni la nanga bi yango moni biso nde naza boye président Félix grand respect président mboka ayebi nga bogis ngai na obunda komba ya makama bilo ya mokilite ya biso tout okufa to otikala nazo obunda komba bandeko na soto tiki na Kinshasa to za liberté na lingi te téléphone nga soka pela poto na kima tansu ser na o propre o benga yo po tu na santé na mozo banga so na yambi tam so ayebisanga boye na makokite na lingi mboka eza na richesse biso tout se retrouver 4 coins au congolais azali na 4 RDC mutu to kende hôpital mutu to za na mo musala mutu to za na mo salaire malunga sécurité justice ezala ya congolais nyonso eza justice moko juste pour na mutu nyonso eza komba ozobunda te onga na pona bango nyonso tu baboke tu batebele Moïse Katumbi pandi bambongo awa na diaspora aho yamba 40 journalistes pesi bango 2000 mbongo akimuyibi elufulakari abwaki mbongo na ebale to aza makasi lokota mais biso babogis personnalité je préfère mononanga matame koma bwe kengai nakele kofuka mela ona fléchi pona mbongo yo yiba na Congo je peux pas faire ça même président Félix ningaza wana soki atamboli na ba norme ya kobongisa mboka tenga na za contre ye il faut yeba yango nga moi nga naza flatteur te nazo ba réalité que président Félix est leader ya Congo le plus populaire, il y a tout tendance confondu, et dans la vraie opposition, dans la fausse opposition. Et ça clair, Babundi. Bénédiction sans prix, exact. Comment chaîne moko bandika lelo, elle vient conquérir Glody Diasouka na Tracy Mbeleng. Yo bandika lelo, ba on poser la ambula pour la image ba bunda. Tracy Mbeleng la minyo ba bunda. Yo gagné ba okamba moko. Bénédiction sans prix, exact. Voilà, merci beaucoup de Kobogis. Donc, il y a aussi ça. C'est bon, Nico, ça se passe en paix. Il y a d'autres papa et tiens, c'est ce qui est Kundama, Kundara, Tomen. Nous autres, papa et tiens, tu sais que dit maman, ils ont qu'un décalaté. Il faut gouverner, mais bima, papa et tiens, tu sais que dit Aza, Congolais, le Congolais, nous sommes abunda et tumbanae à solo. Mboka, ils ont rendre hommage. Andima kozala pauvre après sa vie na e donc pour la Congolais toi se retrouver donc le lot tobe tatolo la démocratie papa Etienne Tshisekedi donc yango moni que il faut pas kunda na honneur na ye c'est ça donc on a mérité na o ya sali na sens wana maman. Merci beaucoup. Le bani a soko la diaspora nyonso lancer na peuple congolais nyonso ezo occasion pour la yo na émission oyo. Message na nga makasi ezali ndo mona na fandi boye na tozo senga na bandeko nyonso tu bolongo na banga o Kabila sala sangisi batu na kenga kati Kabila za premier ministre non totika ba comédie aya soki ezalaki bongo Kabila azali na droit organiser ba élection te fara la kisaki yaza makasi oyo aza na minduki opposition moko te na Congo ezali na minduki Kabila nzambe salongo totika biso mo ba congolais ko invoka ga chaque jour que Kabila zozonga Kabila zom fort asigna ba corps moko secret na Félix Tshisekedi non président Félix Tshisekedi ba ponier na peuple congolais aza leader le plus populaire ya RDC à toute tendance confondue à politique et la vraie opposition to faux opposition na moment oyo to senga to renforcer solidarité nationale to senga to renforcer solidarité nationale unité nationale congolais nyonso aya na mayele na ye pona totonga mboka toza na défi ya makasi ya ko relever
défi wana ezali ya tribalisme te, défi wana ezali ya ba-haine te, ezali ya ba-division te, esalami tro na mboka bana ba Moïse Tshombe, ba papa Lumumba, ba papa Kasavubu, ememi mboka nulle part. Je crois génération oyo fait tirer les sons, génération a fait tirer les sons que toza obligé à cause de la uni, toza derrière chef de l'État. Bisonde tozali ba coach. Donc peuple aza lokola entraîneur. Ata joueur azobeta makasi neni akolo bana bima oya kota pokang défense. Cela veut dire peuple biso toza ba entraîneur. Ata présent moi travailler na mboka neni mandat éternel ezalaka te. Venanga moka yemba mandat à l'État pe esilaka. Okay. Donc cela veut dire faut comprendre. Mais dans le moment où ceux qui toza besoin que président Félix a échoué pour la clique ya batmo baza ba sepelité yaya et bolimbisi lelo tala likamo soma vana clôturer Jean-Pierre Bemba azomi benga lelo exilé politique anini yaya tabino moko yo mona exilé politique azana passeport diplomatique parce que Jean-Pierre Bemba to mona ki biso to asala ki descente moko na Congo, descente triomphale. Je connais un coup de nobilo boyete. À ça qui descente mot triomphale, bah yambien na Congo qui a ça 10 ans de prison. À Kenya Sénat en million. À Kamati passeport diplomatique. Yé mo quoi conscient que conscience na eza ko reprocher par rapport à ba complot machiavélique diabolique bazanango on a kobimisa mubulu na mboka makolo bateke yé Jean-Pierre Bemba zali exilé à port diplomatique té. Comment on a exilé? Batutu bayebi que Jean-Pierre Bemba a exilé té. Nous avons Jean-Pierre Bemba zo ki mande Kinshasa zo ki ma pourquoi? Adana ba soda ebelo yazwa akenda na mambo na bango afuta bango te na maboko makaku na ye mabo makasi na ye. Et pas zo banga lisusu makambu ya Museveni apesa ye ba soda pour na soutenir rébellion na ye ba mbongo wana pa pesa te pour ya kengu ya liwa. Ah, maboko makaku Jean-Pierre Bemba. Siko ekomi na cadre ya exil. Mais ce qu'on dit ozali exilé. Donc c'est passeport diplomatique. Ozali na droit qu'on zambongo na nini te. Ba monio na Congo, police sécurisé yo. Oketi na Sénat, olati ni na Sénat. Ozotambo na sengolelo na poto za exilé. Oni ko sakana ba Congolais. Yango monique, il faut qu'on dénonce tout wana. Yango na peuple congolais. O CDT binemi à Congo. O bazo sala menace pour la kobebisa mboka na biso. Tondi malobi mubule kota. So mubule koti biso mututokole la petit peuple. Na makamu nyonso tozo sama na Congo bato bazaka la désavantage ya biso peuple. Bango bazaka na makasi. Peuple congolais ni so mubule bimake na kobata na ambassade. Mais si Jean-Pierre Bemba zali na basoda Kabila landai na masasi na Jean-Pierre Bemba ke kobata na ambassade. Est-ce que ngai bogis nazala makasi obata na ambassade? Est-ce que bandeko bana so mubule bimi na Congo bana makasi obata na ambassade? Maman Dodi so réaliste. Yango moni aki message na nga de loin ou de près to zali Congolais nyonso père aussi ça va lobi. Allô? Question muke lisusu eli biso pona o clôturer. Ba politicien ba comme peut kozwa ba sa ba musicien par là pour kolobani. Non, yaya to sala makambo wana polémique te ba faux makambo. Ba makambo wana makambo c'est déjà pas. Na yebi sans sozo ba faut yebake. Ba comment manipuler ba artiste et musicien? Non, ba comment manipuler ba artiste et musicien mikie ya. O baza esprit te quoi. Mais artiste et musicien bana monde banda tomoni ba président ebele ba défilé na France journal idée article ga journal idée donc ba président ba leke belé na États-Unis misusu kutu lelo ba kufa batanga su ba kombo na bango te mais Michael Jackson chaque jour batanga kombo na ye voilà ngo ba ke artiste et musicien yozolo ba na la institution les hommes passent les institutions restent. Okay. On comprend. Donc, ada icône, ada mouvement, donc t'as beau changer été. Nous sommes mal intentionnés à miter mamabe, bazo sala tuba enterré mais yaya. Muta enterra mutu yalika nzambe. So nzamba ndimi suka no koki lelo koki. Lelo na bat nous sommes bono mona bango na kini mais lelo mo problème bo na mikili po nzambe na lingi bozala. Eza mutu ta lingi bozala. Donc, artiste musicien ada icône. Na Congo banda otika la icône azalaki icône akoma icône akotika la icône
Donc rien à dire quoi. Merci. Message à ma casse, elle dit que peuple. Message à ma casse, elle dit Congolais, bisika tout aux alliés. Tous à la Simaya, son excellence, président Félix Tshisekedi, Antoine Chilombo, le guide, Aza président à Congolais, Nyonso, aïe pour la souci à peuple congolais, aïe pour la coton di saba poche na yete, Aza président, on a la souci na biso, tous à la Simanaye, pour na, to soutenir projet na la société, to le cas développement ya mboka na biso, c'est tout. Voilà. 5 ans, et où me la kate, ok. Kate comme après 5 ans et donc c'est ça. Merci, quelques salutations à Bandeko Balandi, bah, oki ko zanga pe opesa mbote te poto silisa. Ah, bobino pe bogarda kiti na biso akini, Lodi Diasuka, la mignonne. Voilà. C'est ça. Donc, on a Kogolo Belika qui n'a pas si bambote trop na zifio tunani. Donc, les dollars bivor, mon cœur n'a pas si bambote trop, n'a pas si chef d'état-major ni 15 bayolo, ni 15 bayolo. N'a pas si pe Bakimi. N'a pas si non, on n'a pas si fait Alain Kitete bambote trop. Là on repose les cœurs de l'homme. Mon thème avait José Ike Matembele, maman Hermine Mboukou, maman Mokonzi. C'est là Juvenal, tonton JV. Tonton de la presse. C'est là il est professionnel. C'est là professionnel, Tracy Mbelenga pro. Voilà. Nous avons besoin d'un professionnel dans Mboka. Donc vraiment, nayo maman Claudine Nzambe ya mawa. Merci. Ok, merci. Ide na ngai ali bozana mikili. Yo kana suli na silisa. Nazo yo. Bozana mikili. Kizungu te respecter mobali na yo femme soumise. Eza te ko no ko na biso lobaki boye. Copine ngana lobaki boye. Oui. To sa Tracy Mbelenga mobali na yo. Merci. Voilà solo. Ok, merci beaucoup. Bogis Pompema, ça n'est fini. C'était un grand plaisir pour moi de vous recevoir. On a vu qu'un message est l'équipe de partout. Donc, vous aurez le prochainement. Vous avez un message à passer. Vous hésitez, vous avez vraiment pour passer un message. On se retrouve prochainement avec vous. Au revoir. Au revoir. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci Nabino, tous vos acquis branchés sur Elengi à Congo pour la division vraiment na boké bignonso. Merci beaucoup na attention au Pessibiso, to comme une souka, merci à la première dame de Lausanne. Merci Kouyago Belisha maman na Rich Jean Loa, elle ne fait pas comme les autres. Merci à papa Diasuka Jean-Marie, merci à Moria Kobel et Arit Kilolo. Merci à Tantine Marceline Enzo le Moté, ma papa Pierre Kisoka. Merci, maman Mireille Manienza, vous êtes tellement belle, vous avez branché. Et pourquoi pas à ma belle famille. Je vous dis encore merci aussi. La famille Belenga, merci. La Christine Belenga pour la main magique. On se retrouve prochainement avec un nouveau numéro. Au revoir. Abonnés.